bana King, bana Dar es Salaam, bana Poto, bana Mokil Mobimba, Site FM Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, qui en Dankala. X-Pass, Marandura. Internautes, merci d'être branchés sur Africa Info. Mais aujourd'hui, nous sommes venus chez vous, mesdames et messieurs, avec une très mauvaise nouvelle concernant bien sûr votre américaine perdue au Congo, Gloria Olangi, qui a été enlevée hier la nuit vers 22h. Et car on a battu taxi catch, franchement, c'est déplorable. Parce que c'est la deuxième fois que Acte Yamabebo et Salema pour la Gloria Olangi. Et bazuye bambongo bazuye bilo rebelle ba bétier et ba tout même ko identifier parce que bazaba na bas balaki ni balé yena sœur naïe Victoria. Alors quand baza sur place normalement ba ko lo baté mais au moins quelques minutes ba meka un peu ko perception comment ça s'est passé et puis ba nani bazo produit ba acte ndengona ya ma bendengona ben civique wana mais avec le temps quand même comme l'état za na mboka. On commencera bien sûr par Victoria. Victoria, bonjour. Bonjour. Ça va? Ça ne va pas. Ça ne va pas parce que lobby vraiment on a évité ceci, c'était la fin du monde pour moi. Degré bagré ça qui biso surtout Gloria. Pour parce que bah toi na ba lobby qui est bah tindi bango ba enlever. Baza normalement 18 catch. Oh, ils ont la recherche naé. 18 voitures, ba catch to ben catch. Catch wana ba IST oh communément ka ba to ben catch. Ba tiango 18 il y a de cela une semaine bazo landelaye bazo luka ba enlever ba timbo Angers pour ba bomaye donc muto atindi muto a Gloria. Donc nani banani wana bango ba luka komba batonga. Ba tangi komba batute. Ba bika ba tindi biso to bomayo. Baton batalakende na tamutuka bana basi bana. En fait c'est ça qui biso to téléminaré to bando kende et pas camarade mon na ngiringiri. To téléminaré to so transport. To moni taxi ka ndenge yaka et to télémisi Victoire ba biso ça va. Biso mais to kende pour Victoire d'habitude de Kotandila ça ou soit 24. Biso biso to kende tout droit parce que to kitana bayaka. Oh c'est ça à coup ba hésiter. C'est bon ça ne va pas. To ti parce que to zoaka mususu o fait kenzela wana. O bokota. Tokoti pe boye to banzo kende bien to so la kutu bien ko garçon mo ando ta la vidéo mo boye ya fabriquer cette musique ya bien comme ouais to solo li pe to so na bango normal sans arrière-pensée to komika juste na rond-point ya 24 rond-point mola wana 24 bon ba défier ba ke oh mais papa bobo sani to bisa bino ke biso to kitana baya chauffeur a biso c'est pas grave to kita garçon wazali parce qu'il y avait 3 garçons donc chauffeur plus de 2 personnes wana moko azali liboso moko azali na sima plus biso 2 allez to to kita wazali liboso awa to kitse liboso kuna comme ça to zong sabino bu c'est pas grave to keni to poussa ni comme tellement que 24 wana côté ya hôpital du cinquantenaire tellement que mon lit les a kuna to ka maman garçon na baluke biso bo pesa document pour nga maman na vendre net yo vandi bo nga vandi Gloria vanja a sauter nga maman ka kepa Gloria pesa document document ni non papa bino bo singa biso na kata mutuka Gloria yo atanga kombo yo ebite ke batindi biso pa na yo to ana besoin mutu na yo to boma yo lelo maman ka bisi wazaki liboso le kana sima yebe maman a vivre à lire ba okende kana vitesse wana garçon na maman wazaki liboso leki maman na sima azui munduki a pointer mususu na azui kanif a tienga bo donc wazaki bien armé na sili mayele na bandi kolela na banzo lela lokwa mwa mke na sili mayele loe maman ko tout ça nini ya tout ça nini to bande on a mis na ba c'est tali biso te biso de mission ne to za boye pour te biso vérité ba te biso soki $30,000 sous combien pour auto bomayo na sali bino nini nga kutu tenga azinga pena tenga l'écart ake maman pa na ye parce que moi quand on me soit na minute mon chauffeur na zali boso bloquer ba portière
les gens tout ça ba mouvement na yeba tout ça ba mouvement na ba kangi musu na kangi kingo na bisio ba beti à mort nga kutute yo ba symbiote mission na bango ba yeke pa na e nga ba simba bina nga yo fanda noni ubasa nini wana nga bina za mbongo te na kana didula na sac pesa sac ba botel sac ba botel ba téléphone pesa sac le bina pesa sac na ngate o pesa te yo zo mtu makasi to boma yo ba memi biso ba balusi biso lobi ki sasa mo de 19h à 23h. Donc to balu ki to kenga to ba pesa na tellement que no mona te donc nazo lenga na bilamba na subi na bilamba lokwa mo amkie glo ya bandi bitumba na ba mususu ana azu kanifu wana anya pointer mususu na bisi te zela nan zela bon siko to négocier yo omoni pona yo loko zo lela to limbisa yo bima to kina gloria ngai bisi bon oh ngano bima te na bima ndeni so bobo mabiso nyonso te to kina gloria bon ça va bosa comme pesa $5,000 $5,000 que bi $5,000 na butu to zuango wapi donc yo zo mona $5,000 eza ebele ko le ka vina yo bi comme ba tsheli biso poto zwa yo ça me maile silinga gloria moto komi to bimi plus mo to bele on dirait wapi plus mo ko ba bazake ebele go ba kisko ko se défendre ba tie volume makasi. Donc ata sali mouvement nyonso et simba te ba tie volume ali babandi na lure na bango ba okende vitesse to koti boulevard Lumumba triomphal toketi toke ba poids lourd wana ba balusi biso Kinshasa mobima en agressivité okozwa idée nga kutu heureusement tellement que nazali na plan na bango te bazongisinga sima bazo agresser kaye bazo beta ebite na lubandeni na munyo neti ka na film neti to mona na film ata batinda mutu ba lever bato mais na façon wana te na munyo neti kaka na film makamna tala na yo kaka na to mona ona ba Molière et tout nde ba lever bato na monyo dans na vivre en lobby ba agresser na façon ngamo kuna komo bondi na zo bise glo ko bouger te tika vanda kanie te yepe kuna mouvement kaka e moko kangi chauffeur chauffeur atiti be momuke ye kuna te akanga bi glo tika kaka to pesa ka nyuso to sana ngo to pesa kaka yo za mutu makasi ba bise yo za teti ça va to mema mino na lupango monso na maluku so wapi na bandi ko lenga papa do yu ke so ma to za bandi ko na mino abasi ye sa ko lela te ngabi tiglo yo pifanda kanye tika kaka na mitu to sa nini bango ne basana baza bien armé biso to sa bana basi baza no ba mi bana to se défendre neni en plus pe ndeka bazo conduire ne ayiko se calmer wana to vandi ne gloire pesa biso mbongo zambi na mbongo na zu wapi bon ça va oza combien wana vous bina za mbongo te pesa biso saki yepa bina pesa saki te o pesa saki te moi tokei kaka tokei chauffeur pe bandi ko kende yo za mutu makasi lelo bon yo bima no yo kende yo to bwa ko libando kende to kina nglo nga binga no kitate no kitate so bo kena biso to keka biso yo kita no nga bino kitate yo vi na oza danger en danger ozo protéger on likolo mbongo zela oza combien nego ya bisa va toke ka sipa mama biso na pesa bino numéro to benga mama biso a pesa bino nyonso bozana ngo besoin te yo za na combien wana naza mbongo te pesa saki naza ngana mbongo pesa bino te ça va boza mbongo te bon oza combien glo bisa va na moni problème ezate to ke ka pour crédit naza compte que carte na wana ke misambongo o te yo pesa biso carte wana o pesa biso na mot de passe na makambo nyonso biso to ke misambongo glo te no pesa bino te ezala te carte na ngai na pesa bino o surtout là le bibongo azui susu makofi ba beti el susu ngasiko moko uta kanginga boye azongisinga sima ye kaka ndinga za ko bundana ngana o comprendre tene gloria azo bundana batwana na kangina libona bi gloria tika kaka yo kanga munoko ba mjiko aggressive so kanga munoko na kobanga na pe useni ovandi no kangi munoko bon pesa carte ya bitedu ki na carte leki to la osenga carte komi na 7e oui abi pour que dire ngo la exception pour que dire te iba pour que dire nyonso en Kinshasa to bandika ko kito ko la première rue et na kuna Njili quartier 1 oui siko ba biso gloire because pour que dire ngo to te bon on a mukena $300 to kena ngo wa to kena est-ce to ça ndeni tellement que ba agresser que na so bi ça va na luka no $1,000 bon ba bi pesa biso $1,000 ko binaza $1,000 yo pe binoté. Bon, on a combien? Non, peut-être $500. T'es 500 t'es.
500 te yo tolimbisa oka po mwa mwasi azolela mais sinon te toke na yo musika yoyebi kombe biso tozwa mais boza bandeko na biso abasi bon tosolola siko nde bayokita o tosolola lolanga na osalo mabe toza ndeko na mwasi eza nde banleve ndeko na ngai boyeboye na otala mbongo te yo pesanga kaka mbongo oyo oza nango nde lola elobi ça va napesa bino bon abimisi $400 pe bango te $400 te josaka na bato boye osaka degré agression oyo wana nga namonaki nayebi te so eza ndeni nayebi te un moko chauffeur akei a perdre contrôle bato bazalaki na nsima bamoni te moki ezalaki fume mutu aki fume biso nde tokotaki tomona temaki bakitia bavitre tomona biso normal soki ezalaki fume na nde tomonaki ezalaki fume tonga tomata te fume ntina nsima donc ata osali geste yo na bisiklo ata osali mouvement nyonso mutu ana yebisi ye obanda oganga banda lelo ti lobi mutu oyoko aza te mpo na ndenge batie musique na makambo nyonso donc moyen oloba kuta eza te ti na fin de compte aye ozwa nini $400 ape bango baboyi na bakisa bimisa mbongo abimisa $600 lobi na butu babotoli $600 babotoli bilo nyonso babeti ye nga kutu heureusement nzambe nayebi te sono oloba nini basimbi nga ata te ata likofi na zwi te mpo nga cible na bango ezalaki ye donc nga kutu so mpo na te meme nga babwaka deya na nzela 18 keti wana baolande on a tuni gloire eza nini yango 18 keti Victoria ozela mokie tozwa pena Gloire Olangi makambo oyo ça c'est la deuxième fois eloko aboye se produit na vie na yo parce que Victoria abeti suma histoire ndenge elekaki mais yo moko na niso salema oyo tu peux dire quoi pour dire à ton hôpital photo yebisa batu oza déjà bien tout monde déjà misu na ndenge ezali c'est que ozwaki pena ba choc makasi batu wana identifier bango te ko bata ilonga moto moko boye te o mona na vie soki na moni chauffeur ana boye ba garçon tout na yeba bango parce que première fois to bazwanga na 24 ezakati mo ya pembe kaya bongo bazwanga na 24 bazwanga $1000 na téléphone mo faire asombelanga boye ma père va pesa nga cadeau batu na nga oza sa faire lobby to bilombo tout non zere mutu déjà pesa babilo mo boye déjà tant to komi na 20 ans yo kei na so na Mike opérateur na Mandula Award après Victoire Benga c'est moi Kaboya voilà na c'est Victoire na zali banda na biso na vandi na nga mais so comme téléphone na réseau le katé yaka toke pa biso ba fongolo pa na zatka na 1%. Type na lo baba pona moni ayi wana. Na tika ko ngabo Mike ke na tito so na azana ta na ta chaussure na ti chaussure. To bimi. To comme na re to beta kama so to so. To beta masomo masomo na bosani. Kuna na seki Victoria er no kete. Auto ke na so badam sku baza kuna bo. OK d'accord. Te to kete na re. Question de te baza ki ko insister bango mo bazo banga batango. Victoria koti ngana koti na porte. On a côté na porte ndo kende nda za na ba 6e sens na ngesha alobi fo na yo kaki eloko tate to beta masolo ti garçon na otaki na Fabregas abando talango to comme na sayo wana ti ando batindiye na bundani na chauffeur wana na bundani na ba garçon na ngamoko nzambe kaka pona so batu na ngai osambela wapi pisi bona kombo église na pasteur na sambelaka tokomo kende tokomi est-ce que c'est bon mais manga nazoyeba ngama na yeba banzela tout tokomi triomphal tokende la première ikula kota ba gémérose toke kingasani nazo tona koma kingasani kangi chauffeur na nzoto na kangene lamba ngana chauffeur déjà kendaki mais loko tomeke na obunda bituma ngamo mpozali kambola msa Victoire était ngamo ko garçon na betinga likofi awa na sima wa alongwa liboso aina sima bandi koniata wa pembeni akainga liboto ndo bunda na bango ngana chauffeur si chauffeur sikonga na mona soda ba code to pesa wana eza ya armée ba code mo descente bilo mo bongo accélérer mbang ko chauffeur amuda otana sima et peut-être ba bike waza commandant waza lieutenant waza major Christian major Simo major Célé c'est ba bengi mkonzi na bango bozwi na kota na 24 koto peut-être ba sida tozoya wana aya pesi bino $5000 ango asa teti ba asa teta na esprit mo no to comprendre te do ya ba violer kasi po boto bo mai po teti na sunga si bango bon bobo manga mais ça nanga bo fungola te non pesa milo te to bo bunda na bango ngana ba to bo bunda na kangi wana vraiment
Tandis que maintenant, c'est comme un niveau où on a bêti la porte. Moi, que Victoria, j'ai compris qu'il y a un camarade. Pour la personne, on a film sous tombé, on a un chauffeur, on a un baluka. Pourtant, on a un chauffeur, on a un chauffeur 3 fois dans l'auto. Ni na kangé dans l'auto. Comme ça, on a un poussé à l'ibosote. Tu vois, on a déjà qui osent un esprit au Canada. On a ce moment, on a tindiki garçon, on a tindiki, oh, on a un chauffeur caca. Parce que moi, j'ai eu la chance un peu au coin de la bâche. Sportif à Boundana Balabalate, sportif à Sakem Sapeti, défense à la Ramba, on arrête ta voiture, ça qui nous colle à mon chauffeur. Tu vois, je me suis défendu dans la sorte de on va tomber la vitre. Un va quitter ce moulin, tu vas quitter la vitre. Tu vas quitter la vitre, un sale tout, maman, tu sous la vitre. On a un chauffeur, Nanzo. Demain, il y a un manzaka au défa. Maintenant, tu vas m'en avoir sauté. On a comme déjà étouffé le mois bon. N'est-ce pas, on t'a dit que ce qui est un peu crédit. N'est pas un crédit, on a lingate, son a quitté dans la Kendesco. So ba ngasi Victoria yo kita. Ça serait ça ba fondé porter la kita Victoria. On a peine en profiter ce que Victoria zo boya. Ce qu'on a comment simbi ce téléphone nga. Dans autres yotaye joie téléphone. So du téléphone na bi kelo ka liboso ba on va zo téléphone. Zo téléphone. Zo pese nini. Zo ngabo. Mo zo munduki atenga mo zo kanif, atenga le bom. Na longo li kanif wana. Na tindiki garçon nka. Yo za tete so remonte. Mais ce qu'on va pourtant na bon niveau mo bo. Et c'est ba toke bandal pa na biso. Tozo maman biso so bengié. La bande, yo bosse badinga ngayo. Toke kasi pas français que to kinde. Français wa pe na ngi. Français do benga to yamba e ka bango baba yamba appel na biso. Bazu téléphone avec to e ba tsango mode avion. Yanga lo ki ba pelisi e pelate, ta code. Yanga na se bango de simba te ya Victoria, ba sengi code, apesi bango code. Yanga na se bango so ba singa na boye. Ba katinga bilo matoyi, bilo mo abo. Longo ba sapat na rata voiture na bi bon, to kufa kaka. Tu n'as pas le chauffeur, tu as parce que Victor, c'est un chauffeur sur Victor Azobanga. Oui, il y a un petit caca. Azobanga, mais non, c'est niveau on a bêta mi franc, non, on a bêta ma bonne. Surtout dans le cas maloba, les aïki po aiment souvent les aïki yango ya bimi en vie. Tant que ce soit les aïki yemoko, mais à auto bêta ma soum sous. Peut-être que nga ba épargner pour aime souvent mon deuxième personne, hein. Yango na babité, quand ça va après ça ka mbongo ba keni. Et là on a la protéger les. Mais suka nganga binzambe. Vina ngai na roza mto masume na yebi ko servir yo. So na okufa lelo nzambe, na ngene le dimanche lelo na zupi mukina nga na servir na église. Quand on va nania. Franck na koti si bon na kata sac. Na zumbo kono so na panzi. $5 en francs. N'ambon a quotidien dans l'objet la panze. Voir des Victoria a fongoli ça qui n'a yé moko. Bazu Victoria mbongo, nous sommes côté na 4 na téléphone. Yanga ba kanga ça qui n'a na be simbate. Toke ki ngasani. Tom na kingasani bato belé ce qu'on a mo bato be na kangi sous chauffeur a keyi li kofa awa. O a pe na betinga li kofa na lisu. Moko azwi ce qui kanif a betinga awa. Comme ce qu'on y attend na tout ce qu'on a montré que étouffement, il y a des ba vitre, musique, tout a betting awa na lembi. Mais c'est bon ok, vous allez là, on a payé $1,000. Tout solo la casse. Na ici on a payé na ya tout solo. Vous allez dans na moi, on a payé na répondre maman ni. Oh ya payé na bika to kabango. Aux $5,000, $1,000. Ça n'a pas la peine $1,000. Parce que dans mon niveau qui est débattu mon doki. Parce que bon abondani déjà na sali boye ni on s'en a ça là c'est défendre la nuance moi que je suis seule. Victoria a se défendre te azo lela kaka. Na biso zaki baninga mso za na boto yeba nto za bon ba shosho na biso wana ton na kwele de chauffeur muninga mso alinga kola za pembe tonga to kende. To baluki to sa taxi da bato nga baya. Na suka film Franck na ko kiteta na panzi sa kinanga. Pesa ça qui n'a pas ça qui pesa ça ce que baron en boto na pesa qui na te pona côté si libo na ngabo manzaka ba pikoni nga de manzaka ngwa linzaka comme de ça de passe na dizela na côté si na bisi $400 ya liboso na pesa qui pembe na ngo o pesa nga $200 Victoria habité bamso kosi a pesa combien o pesa $200 Victoria habite a pesa $400 ya Victoria c'est pembe on a pembe ya a pesa $400 na moni chauffeur habio comment ça so ba geste moni nga bon bakisa ça $300. Même à $300. Est-ce qu'on a compris? On a côté bon ami 6 000 francs. On a bien son bon hôtel. Oh combien? Il peut être 1000 francs sur le baninga là. Na kitchen na ti dans la sac. Après, on a qui pembe na Victoria moi si na bengi. Azo ko sa mo kondi to zoya, o zap. So yate, ni mo stemta benga na yo kama. Tuna rodo ta sko Victoria. Rodo ta Victoria. Victoria on le na neka ako kono se lote. A Messi
$100 quand même 1000 francs. N'a quand on a ça que $100. Bah ça sous $200 habité. Mais ça $100 comme $600. Au cas si chauffeur habite c'est petit comme on a. Est-ce que vous avez raconté Kingasan? Vous comme ce que Kingasan to ba chauffeur habite to le gars Kingasan to ke maluku yo ke kufa. Ngabi bon to kende. Ngama bi bon to kende. Donc au lembi déjà comment se porter bien? On a choisi. Wa maintenant quand on a pris carte bancaire na mot de wa bi carte bancaire na pesa e mot de passe. Ngabi papa na banki na ngai. Na pesa yo zo sa munoko likofi. Aniatina likolo awa docteur téléphone à côté radio ni likolo aniatina. Donc ce qu'on peut en là bango. Donc on a des 4 étouffement. Merci bango. So bolingi ka stoke ndiska to ke pas français abakisa $100 ngaya wa. Na so na mbongo pesa bino te on a pesa bino wana ekoki. Yo ngai ka bokitsa biso bozo déjà mbongo. Yo matoi Jeannette nangai téléphone déjà pana bango bayebi keza or bayebi keza garanti lo matonga bayebi nyonso aussi bayebi na ba téléphone asimbi ya téléphone cher bayebi bilo nanga nyonso bayebi ngama nyonso bayebi nyonso ngai ba pesa bango ba plan nanga nyonso bayebi kenga na simba ka bona bayebi kana voyage na ferre bayebi vina ngamo bayebi kana za peta wera na za nyonso yanga bayebi mtatini bango pesa bango da plan nanga mobimba tomo baluka Kingasa to ke poalu ngati bon papa atozabi yo ebikini tenga bi pona omona lisute miso mosanga de passe na mona te bu to komisika mo bazu papier mouchoir na bango ba pesi ngana zimona pesi Victoria na si mo longi lo mo isinga ko pango sana elongite o apesi nga sumsu pango sama miso ngabita na bela miso na tesko ba bela miso na ko simba papier mouchoir na binotel po ekota na miso na benti ba ko ba droguer en opé o to ba obwaka bino boy ba te obwaka mi wabi na pango sibo na teka na maboko nanga na tebo na okita na tebo na oki pass ngabi bo betinga bokatinga tina ba pikoli ngati na plant ngabi na sali bino niti na niveau o ya betinga aisi comme ngane so célèbre matoi na e obi matoi ngeza no célèbre matoi na ba sapato na e simena si Victoire simena ba chaussure nanga etika makongo Franck tomo ya ba mo association zéro rien n'était bozongi normal tomo ya ba mo pesa so ba conseil ba mo balanga ya tomo ni kuluna na nzela kubunda raté attaque criminelle aux ateti ngoso okufa biso za bandeko na bino batinda ki biso vraiment mission yo batinda so ka pona yo so ba kribanga so mabe yo batindi biso ke tobo mande yo mutu mafuti biso mbongo yo nde ozawa wa mutu mombo photo bomba pa mission na bato muke bazabe so ba mona yo sute na moku na seki na kanisi makambo bele kaka na kanisi na komba bote bele nga na mutu to komi poids lourd to bimi to l'équipe poids lourd to moleka descente mutabanga bengi ba chef na banga bengi opposition yo c'est là kakuna boni c'est là kakuna aux aventuriers to koti 14e rouge ngabi kasi mnabi papa bobosani mutama benga bino ngana ngo rappeler ba makanga mutuma benga bino na 24 ya bokena nga ozato kende kuna aboma ya violé ya kana sida peso sida mkonzi na bango kana sida peso nga sida en violenga to mokende to mi 14e ere to mi 13e to mokende papa première côté ba Gémérose so viré hôtel Mozalawana position bazon si voiture tina hôtel la première ifuna bazon si voiture tina hôtel wana l'hôtel les amba possible avec na kata le pont avec libanda te mulili pe wana ba moni moto mo bozela nan ko na comme na boule ngabi na modo ta Victoria ngabi soki garçon akiti ngafona ki ta po Victoria faut garçon go akota na kati nga garçon to ko ya kana se wana to bela bato iya zo sala bon azo bosa ke bato na baza armé moni bato na bazalaki bien armé okosala mo no banga ke nazo banga nazo ba munduki na tala ke ngami munduki o appelle masasité kwa basala rango ko inciter biloko wana o lo bateke munduki ne kosala basi o sani o prévenir kaka o protéger fina yo na to ba garçon na kiti sikasi moninga na tala position to kitamne sikamo ya bien bayi babino te boza transport pour ba criminel ba ko bemela bino biso kutu ke tu moko ile kalobi munga na biso wana musu ye wana dans soto bois ki bino awa ezo risquer pe bazwa bino ba kit komisi biso wana ba tsong style bosa hôtel wana libosa porte hôtel ba parquer voiture bien le robot ba client il y a quitté si munga c'est que tombola porte tombola venga ngone te tombola le coffre a tomboli coffre a quitté Victor na si Victor ya tiko lela basali biso l'autre pas lelo rosa biso le banga basa biso mission na bango eza échoué Victor ya zo lenga garçon a quitté tomber mo portière
ceux qui ont un coffre, on a quitté Victor, a quitté ma côté. Victor, aussi Victor, où est l'année? Il va l'année. Bah, on va démarrer voiture, bah, qui. Donc, c'est que bah, c'est bien le plus on a battu bazalete. Après 5 minutes, bah, policier hôtel, on va au fond, on a mon bima. Victor, Victor, on a dans ma belle. La piqué crise, non, il va se débarrasser on a Victor, la piqué crise, bah, non. Victor, bah, tout le monde qui questionne. Bah, tu n'as pas, bah, non, bilo bossa ninya, non, qu'on va répondre, c'est moi qui n'a pas l'olé là. Bolongwa, des policiers morayo ya wanabi, oh, zo benga na bonde ni basa bande kona. Ba basa la bomo, ngabi babwa kibiso awa. Siko policier na zolo ba. Awa te ngabi, oh, mais babwa kibiso awa, papa yo so baki, te na boss, mo sous te pesi na kanda na boss, wana ye na mabele à perdre conditions de l'autre. Ba mo ba yo ya ba fongoli bilamba, ba fongoli po bandi ko popolé ba bite, ezaka ka émotion, tout ça là. Ça t'a une affaire de 15 à 20 minutes depuis là qui a perdu pena connaissance. Ngana zo banga, ba policier na ba comme ko benga na biso. Mboka na biso ngana comprendre papa. Donc yo moni mutu aza en danger. Est-ce que yo pour yo benga na to yo pour yo sauver ba? Est-ce que vous avez qui bana basi? Donc est-ce que to ya ka liboso hotel wana poto yo ko c'est la mama makamke ba boki biso awa. Et pourtant biso to wuti musika ba ina biso ti wana liboso wana ba boki biso. Mais ba ko mo benga na biso bo bima bolongwa awa. Bolongwa bo wuti so wapi bozo ko sa makamke ba boki bino awa. Ba boki biso awa. Ne mutu ba tout monde ba ye wana ba balalisi gloria na se ba opopola ye bazo popola ye ngape wana ka nazo ye ba kutu telo na sala ka na bi na protéger ka ba sac na simbi ba sac na simbi bilo na ya zaki nango na bombi yango na simbi ka bu mutu mo ya zo biso express ne toketi et pas français donc avant to asima mnyonso na singi bango téléphone ko sanga téléphone nanga yo vanda nye ngabi téléphone nanga ndeza vinanga ya bureau nanga botu dem ko sanga téléphone mo ko daki pembe na Victoria. Bon, c'est bon, on a mon tout besoin. Il va donc c'est un téléphone. Parce qu'il y a un Victoria. Ngabi, est-ce que le téléphone y a Victoria? Yo va n'ania, yo za teti, ngabi te, bo pese téléphone na ye. Ngande koli kambozo luka. Bo pese téléphone. Bazui téléphone à Victoria, bazui ici. Bati en monde avieux. Bazui téléphone na bazui ici. Possible na mnou son ngabi, possible. Bo tableau na mnou so za petit, ba mo pese so ba torche, ba le kablo na so etikali. Ba mo pese ba torche, ba mo le kablo etikali. Wa biso violate. Biso boma kaka tozala mbo zala prudence parce que et silité tozala 18 biso oya sima muta atindeli yo bango tindeli biso oyebi bango glo yo na problème na negotinda batande mo problème muto tem ponga mona zana bi batindela muto criminel te bana bana TV toi ça c'est la deuxième fois je vais dire c'est les minga na 2017 na août ton autangola en juillet je me trompe pas bazunga $1000 bazunga téléphone ba ki batiki ngaka sac. Il y a tout reçu salami. C'est un bon bâtiment de téléphone. Naye bakelo monko tout reboston salima baba nanga so yo kate pona wata to bomayo. Tout aliboso. Na komela même hérité message. Na komela message niveau tu me vont net bloquer na pona bo. Ba to baba kanga to aliboso ta parler du peuple. Ba nanga so kan hérité wata te to ko bomayo. Premier tour naye baba kanga. On a battu ba criminel. Ba zwa ngai. Il y a tout le batindi bango le sous. Une semaine on va le carangai partout. Qu'on a battu. C'était ma même personne qui même le camp au total battu le sous. Parce que plein de personnes ça va contre inconnu. Il m'a dit non ça plein contre inconnu. Parce qu'il m'avait répondu que le fout dans partout dans le CPI. Il t'en sang le casate. Ils ont un message à commun là. Bon, tant que autant comme wata bafana na yo na bato balingo baza belé à travers le monde. Moi je pense que Glo Roland est appelé bien mingité tant que oyebi no muta menace te. Na lobita na kizeme tour liboso na habita ke yena bi tour liboso. Baloba bongo. Tour liboso. Balobela nga bongo. Balobela bongo zongenda ko komeli wata. Komela ye. Atindele ba voice nanga. Ba voice na koma kutatina ba voice mta komela nga. Mon na atindele ba voice ebele. Comme mi balé na ebité mi balo so eza banane po babia to batinda ne babo manga na ebité la msusu nzambe ka ya mawa nde ayokeli nga mawa mais naza na comme à danger na ko braquer déjà munduki ko chao kanif na libumo munduki ko bomayo batenga munduki boye tata ba muy Victoria vandi boye to mtatenga munduki ka kota Victoria Mathieu Victoria te ko tenga micro boni basala nga awa de bazui kanif ata pembe na ngatinga kanif. Hier, j'étais déjà. Nous t'avons fait déjà. Parce que même quand nous sommes à l'eau, nous sommes à
tongo ta caméra botengo comme que Gloria babwaki ba moni corps à Gloria auto banga ba m'appelle Victoria ni za makila mutu mo boye mutu so akoyeli yango les gens voient qu'ils sont comme de blagues mais ba réalité c'est dangereux hein ah mais docteur afina ko ta radio pa likolo yo ba garçona azwaki kanif wana betinga azuli colonie on est ata boye na niveau moke ozo suna force monter pas j'ai dans autre travail na maboko na ngala ko na nga verba on a tindi kama ko na fenêtre maboko na ngala maboko ya chauffeur mais je dis merci $600 ya na ngombongo ngai le salaire nanga na mbongo nanga ba kabila nga mais c'est ma vie pour le lot ba ko $600 qui le biso ba yeba kutinga le loté ba ozo vie nanga le bazui $600 première fois $1000 na téléphone tout bazui $600 mais oh il y a là comme d'ailleurs 18 quêtes 16 quêtes ils appellent quand même quêtes il y a pembe il y a pembe Victor tadaki en attention pas au numéro il y a matricule na bango tout ba kiti ba tomboli so plaque pour monati mais son amoni chauffeur bo garçon qui pembe nanga son amoni no yiba marge ba kanga bilongi na bango batie ba chapeau ba mikangi bilongi bona ese kutu longola na te bonga se ko longola tena mone longi no parce que na zo autorité ba pouvoir mo be lobby funk pardon que la kata oté et loko esa ki imprudence glo ya leba tona ba et lo ba betela ke makasi ya na yebi yo yebi ngatele kinao e so ngana yebi yo ngabi ba lo ba bongo te mutako boma yo ngati ngana yebi yo garçon ne pembe na ngala yo ki bongo a étranglé ye penza na kingo ngabi bisinga skuno zo kangi ngabi to ba lo ba figure on a mon première tour e ka bongo na yebi yo garçon na bi yo yebi nga na yebi yo kangi garçon na kangi mabonga biko kolo babo te nga yebi ne binote za ka émotion ça va loko yebi nga oko kita wate oko kita te donc lobi to za ki na danger moko Victor to comme na suka batu bato à travers le monde va toujours dernier mot ya Gloria Olangi tu peux dire quoi na marambo comme la ibina lobi na histoire betele biso awa na entretien en tout cas bon naebité peut-être que Ezaiki de Gloria za ba makamna ou bien soit baza ko luka e balanda e pona vie na mais c'est pas bien tout ça ba tout ça la vie même na musala même makambo to sala quel que soit degré à likam mais beaucoup ote mutu vie na été donc so ba luki na molimo ba mona molimo esimbi te ba bito kota pena na physique parce que lobi Ezaiki to Ezaiki entre la vie et la mort donc nzambe comme tu intervenir qui so Ezaiki nzambe te mais ero to obeta masolo mususu ponga kutu ba toucher ngate ba binga ite nga kutu banga ba bwaka nga po ba kena ils sont concernés nga kutu te ba bi yo mama fanta kimia so non les pesa wakala on les la ni quand mnoko yesu plutôt yelio donc quel que soit problème vous allez bien clair que ba yeli ka mutu mo bazolo bango clair Gloria Olangi ba tindi biso pa na yo bazana besoin mutu na yo quel que soit likambo ezandeni tina vu na point wana te parce que nous sommes ça na mukile futa maka na se donc yo zo luko boma muninga na épée yo pas au périr par l'épée parce que to ko futa ngoka o ke futa ngona lola te mais ndenge esali que kabela nga chanette abisio kabela nga chanette nga bibilo na nga sacré nga bi nga yanga ba liera bongo te bi batate yo muta TV osambela pasteur comme batate bo nga bi wanga sacré sainte na ngai j'entends que tu as katana te côté nga de na bilamba ba katinga ngo. Alors, Gloria Olangi, tu peux dire quoi au finish parce que comme bien à Souka, bah tu vas comprendre événement malheureux comme elle a bino lobby, comme elle a qui yo lobby parce que Victor tu as concerné penate, yonde ba yela qui. Alors bah tu vas à travers le monde au balinga rayo, au quoi il va monter. Donc comment ça fait trop, ça fait vraiment trop ndako ezekinga dans le vide. Nazate bonda ko pela moto ska moto utati lelo na directeur national ya atala mina mo ska moto utite. Baba qui ban PC, baba qui ban basu, balongo on a baba qui na spirituellement, balongo na spirituellement, ba est-ce qu'on a physique 2 fois. Mais là on a ça ba on ram tout à muta osimbate. Ngana mona bilaka na mona promesse. Maman ko ta botanga ye mo ka lo bazem na ngalinga longola ngo ilongwati. Tu as facilité mon kilo longola nga bongo mission na mokino esilité. Nana bi mission ta matina na mokili. Nayebi pourquoi bit nanga na za na mokilo na lo bailo mo c'est pas exactement pour na ba tatou na ba piercing na yebi mission nanga nzamba tindanga mutu nyonso oyo akolinga sanga mabe
nzamba opinir ye parce que balance na nzamba te ba fananga boy baké naza na danger en tout ils s'offrent rien so ba meki na mundu bazuta msuna poison déjà ba meka na poison ba lukanga na spirituellement ba lukinga na makambo ebele lelo oyo ekomi ya minduki qui est derrière tout ça nzambe ka yebi sata pe ka yebi nzambe ka za lokumo parce que na tamboli naza envie natala non pour nakota radio naeba oyo ba oloba après penser à examen pour ko beta na moi somo na makolo na babumu banini naeba mais mbongo kenango ce qui est important la vie pour maboko bakatité micro pe eza nango ka pour la samsala. C'est ça, c'est que je peux dire que tout le monde n'est pas facile être sacrifié. Voilà. Ça fait très mal, ça fait très mal. Gloire a accusé Moutouté, seulement que dénoncer. Maramama B Oyo Batouba Lukaba Salaye, Batouba Lukaba au TV, facilement, sans rien, gratuitement. Tu es habité à Banani, mais Bisso, j'espère que tu es derrière Batouana. Ato batami mutamokili menzamba omona suka ko denosaka parce que déjà mbongo baolia eda mutoki nae biloko bazozoa azo ayiba yango te azo yango avec beaucoup de sacrifices bazo yango bazoki nango yango pe muto ekanga bango un jour to le belo muso agravité nzambe kana sa justice. Merci, à tout à l'heure. Bana King, Bana Dar es Salaam, Bana Poto, Bana Mokil Mobimba, CTS Moko, Afrique Info avec Franck Semaï, Kiandankala, Twende.